na kulakisa bino restaurant oyo Vital Kamerhe Roi Kanigizi asombi na Afrique du Sud na mboka ya Cape Town na mbongo ya 60 millions de dollars américains oyo ya masango oyo bapesa ki ya kosoma masango kuna na Congo masango ezate na kulakisa bino restaurant yango nzela yango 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 na likolo ya ngomba nzela yango yo tuzako ke bino moko bomona bo jugé parce que dans le sabino ke nazali investigateur bobo ya kangai bobite chinga zokosa tuzako mata kuna bomona restaurant oyo ya sombi as associé na ba mindele ya ba sud africain tuzako kende kuna bino moko bomona restaurant yango ibakata ya restaurant tala ndenge esika mbongo ezali kokende mbongo ya masango ekeyi esika mbongo ya masango ekeyi bokomona yango ale tokenda kuna bomona yango tala yango kuna likolo botala esika ezali bomoni kuna na se ya ngomba ya sama 7 restaurant yango yango oyo 60 million dollars ya masango ekendeki mpe awa mbongo ya peuple contribuable congolais ezali pasi ils ont la carte à Zamba, tala bilanga. On y est sur bilanga, y a Vital Kamerhe. Kaka wa ye a ye a o. 60 millions, y a masango, moussou sou petit gali a o. Tala. Botala, li kolo ya ngomba. Li kolo ya ngomba, restaurant ya Vital Kamerhe. Botali kuna na se, wana ne sa ma set. Restaurant ya ngoy ya ngoy. Li kolo ya ngomba. Pongo za yokende siko kende. Tango tepisa kabino kamere se un voleur. Bote. Bozo kosela e bomoni ba preve yango. Ikolo ya ngomba tala. Ikolo ya ngomba. Restaurant ya Vital Kamerhe Roi Kanigizi. Mawa. Mawa na peuple pongole. Botika tala seka. Eza pasi na motema. Tokomi esika yango. Nakati pona po nakati. Bomba nakati. Mawa mingi tala isika yango.